Lipamboli ya Nzambe, yango nde umilaka. Lipamboli ya Nzambe, yango nde bimisaka fololo. Me soki eza ya Nzambe te, yango nde lelisaka. Soki eza ya Nzambe te, yango nde bimisaka banzubi. Lipamboli ya Nzambe, yango nde umelaka. Lipamboli ya Nzambe, yango nde bimisaka fololo. Soki eza ya Nzambe te, yango nde lelisaka mamayi. Soki eza ya Nzambe te, yango nde bimisaka banzubi. Bien-aimé dans le Seigneur, oh Nzambe ya pambolo ndeko na ngai, Nzambe ya pambolo lisusu, Nzambe ya pambolo lisusu pe lisusu. Yo mtozi libaku ya kolanda ndeko na yo. Bien-aimé yoka thème kitoko papa pesi biso to partager poto banda semaine na biso kitoko. Bien-aimé, la bénédiction vient de l'Éternel. Bien-aimé, lipamboli ya malamu eutaka nde pa ya Nzambe. Bien-aimé, soki Nzambe ya pamboli yo yango nde umelaka. Soki Nzambe ya pamboli yo yango nde bimisaka fololo. Bien-aimé dans le Seigneur. Mais soki uti pa ya Nzambe te, bien-aimé, oh yango nde lelisaka, yango nde bimisaka banzube po ezalaki ya Nzambe te. Bien-aimé, bele lelo ba pambwama, bien-aimé, Nzambe te muta pambolaki bango. Yango komona na lipamboli na bango. Soki ezalaki libala, suka divorce. Bien-aimé, soki ezalaki musala, suka ba bengani yo. Po ezalaki lipamboli ya Nzambe te. Ope bake koluka lipamboli na nsima ya Satana. Bien-aimé, bakoma kopesa bana na bango. Bakoma ko détruire ba via baninga na bango. Bakoma ko détruire makambo ebele. Et puis na suka Satana ko beta bango ni makoko. Au moins ndenge bako suka. Yango bien-aimé, la question que je nous pose, lipamboli na yo euti pa Nzambe? Libala na yo euta pa Nzambe? Musala na yo euta pa Nzambe? Ndenge ozalaka na bon Nzambe, ese Nzambe mutabenga yo? Oh, bien-aimé, Hosanna Grèce, y a bien. Ici, nous ne prêchons pas les Écritures, mais nous prêchons ce qui est caché derrière les Écritures. Scandale pour les païens. Ndekunanga, ba tumbu kakatang ba yo kakabiso. Ba yo kakabiso na pasi na motema. Yango ba kakofinga makambo lukuta. Po ba lingi te batu ba bikisama. Ba lingi te batu ba tambola na Nzambe. Mais ba lingi nde batu ba tambola na bango. Ba po ba détruire bango. Po ba lia ba mbongo na bango. Oh bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe asala yo grâce, ozaloko biso, biso bato yo Yesu akufela, tolandaka kaka Yesu, mutu mota koya po amburiye vi nanga zati, mutu mota koya ko amburiye libala nanga, mutu mota koya ko amburiye bozwi nanga, eza pona libota na ngai, eza pona musala na Nzambe. Voilà. Nasalaka banzembe na ngai gratuitement pona Nzambe, wa nakipe libota na ngai, nakipe famille na ngai, waza na besoin abenginga, et puis nasala ba don et na baninga ezati ba caméra ya, nakipesa ba don boy, caméra. Ba la publicité na bango nga pona kabeloko pona tinda mongo quelque part na besoin ya caméra te parce que non salango pona Nzambe non salango pona bato mokilité ba glorifier nga mais pona moto ko na zo pesa akpambola nde Nzambe. Bien-aimé, voilà lipamboli ya Nzambe ke ba obilo bomonaka tala ya salibo. Bien-aimé dans le Seigneur a salango po yo kumisaye na sima wana ana mosala na ibi azo sala. Voilà bien-aimé, namoni na bonde la mbote to passo la makomi na kombo na Yesu Christo. Éternel Dieu des armées, merci na thème kitoko papa. Papa yondo pambolaka, yonde mutu elevaka, papa na ngai, metala le lobana na yo Nzambe. Miso ba pambwama, bazoluka lipamboli na bango na sima ya bato mokili. Miso baluka lipamboli na bango na sima ya Satana. Ya pa yango bazo suka mabe papa. Merci na message otindinga papa. Peut na ibisa bana na yo na sonner son de la trompette, baloba yo ka trompette, baka mongongo na yo, pe bakabona na bato mabe, bakabona makambo mabe, ba baka kokangama na yo, po te o restaurer ba santé na bango, o restaurer mabala na bango, o restaurer nyose bebaki na bomo na bango, et puis na suka tango lewe kokuta na bango, bakota bokonza likolo. Quelle grâce, alléluia. Papa, message yo, et c'est la misala na on a bomo ya bana na yo, que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Lipamboli yanza. Bien-aimé babi na ngwa. Bien-aimé lengi na bonzambe. Bina mwa rumba na bonzambe. Quelle joie immense. Alléluia.
nandoka kanda pona nini yo mtu na Yesu bino miloko bakanda wana lipamboli ya Nzambe yangonde umelaka lipamboli ya Nzambe hey yangonde bimisaka fololo soki eza ya Nzambe te yangonde lelizaka mama ye soki eza ya Nzambe te oh yangonde bimisaka banzube libalo babeta ko be makofi mbino ezo sila eza ya Nzambe musalo ba nyokolaka yo ba travail forcé eza ya Nzambe kolonda bonzambe pa tata moko asalisa ko ba jeune asenga ko ba dîme asenga ko ba offrande des prophètes bonzambe yango wana soit délivré aujourd'hui au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé, na verset na liboso bien aimé na Proverbe chapitre 10 verset 22. Je lis au nom de Jésus-Christ. Bien aimé yoka, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Ah, alléluia. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Yoka suite. Et il ne fait suivre d'aucun chagrin. Et il ne fait suivre d'aucun chagrin. Bien-aimé, ceux qui Nzambe a pambolio. Bien-aimé, ata mabe ezali. Mabe yango eko affecté nango penza te. Voilà. Ceux qui Nzambe a pambolio, bien-aimé, au sentir que oise Nzambe. Voilà. Babi, et il ne fait suivre d'aucun chagrin. Bien-aimé, ma bemuro goyate. Bien-aimé, ma pasibo goyate. Bien-aimé, naibete libala ezalaka facilité. Na libala ko soin ezalaka bien sûr. Poani libala sozo ko soin poani ezala so libala na libala ko soin ezali. Et pour nani? Pour moko na bino aza fidèle te na muninga. Pour moko na bino aza fidèle te na muninga. Moko na bino misneka ko talaka pembeni. So que yo sœur nango trompaka mobali na yo tanga ko yeba o moni passe mino boko bunda so pesa mobali no to trompaka moi sina tanga ko yeba o moni passe boko bunda yo pe mabala na bino ka ko betara masolo pa ya baninga mutu so ko ba vérité pa mobali to pa moi sina ko yo tonga kai o moni passe boko bunda so que banzube ezali e ali po bido moko boluka banzube bien aimé yango fo na libala mama alinga mobali na yo lambelaka mobali na yo pesaka mobali na yo nyoso zo senga yo bien mobali ser na ngai bokozala na bino bien bosolo dialogue pesa la kamine yo pe papa sala pareil na mwasi na yo linga mwasi na yo bien aimé ndenge nga frère tanga linga mwasi na mama Violaine quelle joie immense linga mwasi na yo bien aimé ndepinga na linga ngangola na ngai alelo linga mwasi na yo li eso lingaka mwasi na yo soko lingaka mwasi na yo epi olingaka basi mosusu tala bitumba wana eza porte ya satana bien aimé dans le Seigneur. Voilà ici ka satana kokota na ndako na bino tamsu libala mpe ezalaki penda ya Nzambe mais yo moko funguleli satana porte aye ko détruire libala na bino ebele babebisa mabala na bona mibali oyo ya vina bango. Tant que vous kabwani, okumika ko changer mibali, au vendre mibali te po oyo Nzamba pesaki o raté déjà. Ya bina ba frère ebelo o rata moi sa vie na yo. Après okumaka basi mabali zo simba soute po rata moi sa vie na yo. C'est ça bien aimé. Ya on faut tika na makolo Nzambe. Nzamba peso libala oyo a prépara po na yo. Nzamba peso musala oyo a prépara po na yo. Kolukaka eloko yo lingite, tika Nzamba peso. Bien aimé. Nzamba pèse, Dieu donne, bien aimé, et loko e kubungisa yo, et non loko yo lingi, kange loko wana, sina loba yango. Nzamba pèse la loko yo lingite, mais pèse que loko e bongi na yo, dit amen ici kozali. Voilà. Et loko e bongi na yo, on a pesaka. Mais pèse que loko yo lingite. Nzamba zotale loko ni kovana na yo malamu. Musala ni kozano malamu. Bien aimé dans le Seigneur. Nzambe ya pambola yo. Bien aimé, ceux qui les pambolés allaient en zambete ou ko souffrir na libala na yo. Même musala on ko souffrir na musala na yo. Pour musala na ezaki na ya nzambete bien aimé dans le Seigneur. Yango bien aimé futika na maboko nzambe. Tala batumi bakina na bonzambe bien aimé. Bakina pa nzambe, bien aimé nzambe ndia se révéla kana mutu. Au sentir bien aimé, au bois ki nyoso. Au sentir pena comme landande nzambe. Mais sozo o landa nzambe yozo landa batu ya mokili. O kata bangonde baza nzambe yoza nzambete. Bene batu wana so baza nzambete bako nyokola yo. Bako nyokola yo bien aimé. Yango toke na verset mususu yoka bien aimé. Yoka verset toko tanga wa. Na Jean bien aimé Jean chapitre 10, Jean chapitre 10 na kenango na verset 10. Je lis au nom de Jésus-Christ bien aimé yoka. Jean chapitre 10, verset 10. Le voleur ne vient que pour dérober,
égorger et détruire. Bien-aimé, Moyibi c'est qui? Et ça va faux serviteur de Dieu. Nzambe te mtatinda bango baza miyibi. Ba oyana po ba nyokola yo, pona ko détruire foi na yo. Il faut combo la salle, il faut somba bakit, il faut yozo kantata ozo sala bongo ndozo sala nzambe. Ozo kosa, nzamba sala makambo physique te. Dieu c'est spirituel, Dieu c'est l'amour, Dieu c'est l'abandon du péché. Bien-aimé, kanga mane na nzambe, linga nzambe. Onzamba zo pesa yo, ozo se retrouver na makambo zo sala. Na musala na yo fo nzamba se retrouver. Na libala no nzambe fo se retrouver. Na mbongo ozo nzambe fo se retrouver. Elaksi nini? Na mbongo wana bien-aimé, ozo sunga libota na yo. Yusuku nzamba ozu musala mbonga musala oke na opa bandumba oke na ko kumilangwa nzamba zo se retrouver te mais tant ozo kipe mwasi na yo tant ozo kipe bana na yo nzamba za ko se retrouver pour pesa yo batuana voilà donc okipe ozo salisa babola basengo ba million te ata $10 a pamba oke na ONG boko obiboso matasa ya fufu bato balia semaine oyo bien-aimé nzamba ko se retrouver. Batolo baseblo bo pesa nzamba ko pamba la yo pesa nzamba ko pamba basaba lukuta ce sont des imposteurs o se la nzamba to se la nde bango voilà mbongo na yo uzo sala ngo pona nzambe pona libota na yo be pona milango te Olbibo ngai na bando sala neti nga frère na sala banzembo na ngai nga na frère na nga tangi na ba mama François na ba frère la to sala banzembo na biso pona nzambe to tia mbongo na biso to tia banzembo na biso to tia na ba YouTube bo bato balanda voilà to tia na kata musala nzambo biso to sala ezateke to teka to zwa to bando ko sabat to somba mituka non c'est pour Dieu il se retrouve bien-aimé. Le voleur ne vient que pour détruire. Non, Jean chapitre 10, verset 10. Les voleurs ne viennent que pour dérober, égorger et détruire. Yoka siko, moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Jésus-Christ aïe, papa sabo moyi. Jésus-Christ aïe pour la bien la vie na yo, ozana kima, ozana paix. Jésus-Christ aïe pour être autant de suna banzubete. Bien-aimé. Jésus-Christ ça y est, pour ta kimela libala na yo, pour coup de la moto penda awa tiaki po na yo. Soko za musiki soki moto na za ya yo, mais oza musiki na nzam, Satan soko aroya ko tia mbilinga na libala ngo po bokabona après bo nyoko ma. Okumo ko luka mobali ya vina auto mo sa vina ozo so pe soute po ozo perdre ozala ki na ye. Mais soki nzama so ça ko se retrouver na libala na yo. Ça tia fa bola yo na mobali no na moso no bo sambeli. Nzama sa ko se retrouver Satan na ko kabula binote même na musala na yo mbongo na musala eza pona barte eza pona mobulute bien nzama ko se retrouver na musala na yo mona musala ozana kimia pe ba kolinga bazo matuka ba promotion po nzama bazo mona na musala na yo mbongo wana ozo sesa libota na yo osalisa ba bola mbongo wana ozo sunga makambo nzambe ezate makambo nzambe opesa tata moko boye akosaka bino église na ye église a Jésus te atia pe na kombo na ye bopesa ba mongo azosuma mituka azobima na base c'est un pécheur mais ozo batela pesa musala nzambe asa musala na nzambe te musala nzambe musali na nzambe zana yo nous tous dans la nouvelle alliance tous sommes serviteurs et les servantes de Dieu bien-aimés dans le Seigneur. Yoga tout ça quand Jean chapitre 10 on a verset 27 yoga l'autre temps je au nom de Jésus-Christ mes brebis entendent ma voix je les connais et elles me suivent. Ici, c'est Jésus qui parle. Il y aura verset 28. Je leur donne la vie éternelle et elles ne périront jamais et personne ne les ravira de ma main. Personne ne les ravira de ma main. Mais Jésus béni. Est-ce qu'il y a Jésus? Bien-aimé. Muto yo landaka wana. Landande Jésus-Christ. Un messager à Christ. Ayakande ko sa muto landa Jésus-Christ. Nga batutu bo landaka ngai na batu ba frère na basana nga to sambela na bango balanda ngate balanda nde Jésus-Christ na sa balanda nde Jésus-Christ na sa bino vérité to sa me ba 2-3 mois to mona na kati parce que tous les misala tous les projet to na basana na ndako to na kamona biso s'il y a un truc to kutani s'il y a une prière to kutani mais mon nous sambela église ezali yo na mos na bana boza église a peuple mis à part les accords du Christ yeba ko sambela na mos na bona ndako. Si vous avez un problème, vous pouvez vous frère lundi sur la prière. C'est tout. Mais l'andande de Jésus-Christ, on a besoin de chaque jour, on a besoin de c'est ça. Ça va pas besoin de disciple. Il faut que vous le croyez. Jésus de Jésus lingara, ne peut pas linga yo peut linga yo. Mututaza la intermédiaire entre yo et Jésus-Christ. Pour jour ko samba likolo ozanangate. Voilà. Mutomtaza na tourner ko samba nenga vanda ki na sa mokilo. Boyozu kamala mutu wana yenda ko sambisa yenda ko zanayo
peuple noir, makila d'esclaves, de tikala nango. Dans les voleurs ne font que pour détruire. Les voleurs, ce sont des politiciens. Ils ont détruit Mboka. Pour vous avez école, vous avez école, vous avez nzelate, vous avez intérêt et une capitale n'engeni. Vous avez vous avez détruire. Vous allez à Mboka. Vous avez tangate. Vous avez senga. Ce sont des voleurs. Les musiciens pe lokola. Bolandara bango. Pour le cas, misate wiki na simane okende poto, na simane akosala boy, na simane akoyemba yo, beaucoup ba zoba na bango, ba homme d'affaires ba simba kisi na ba pesa pa, le cas bana mbongo te, ba pesa no ba mbongo na bango, ba 500, ba 100, et nzo mbongo na ba zo biloko na ba vi na bino. Ce sont des voleurs, ba faux serviteurs de Dieu. Ils sont ensemble. Vous avez le cas de l'église d'abord, mais beaucoup de yenda so pambola yo. Ozuba musala mbongo na neso ye, moko na yo kake sa l'église na kisasa, ayema so pesa batu mbongo commerce, na mbongo na fuya kana dim, yaka kana dim. So ye na ngote malédiction. Ale batu tema bana nzala, akeza mbongo. Nzo kande bien aimé, assume no esclave na ye. Tant so kende wana, atu teki loko foya pesa mbongo chaque fin du mois. Et ça commerce à so sala, c'est un commerçant. C'est un commerçant. Quitter les églises bâtiments là, t'as le corona, et ils ont sauté, donc ils ont sauté, n'importe quoi. Quitter ces gens-là, ils ne sont pas de Dieu. Ils prêchent pour un gain. Ils ne prêchent pas pour le royaume des cieux. Vous êtes séduit, la façon que l'on a la façon d'Abango, vous êtes séduit. Pourquoi? Parce que vous avez un bon côté, parce que vous avez un problème, et vous avez un Congo, et vous avez un problème. Alors, vous avez un famille, vous détruire. Vous avez maladie, vous avez longoli maladie, vous avez maladie, ceux qui s'attendent longoli, vous avez c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Vous avez dans l'ancienne alliance, vous avez dans 1 Samuel, bien aimé, 1 Samuel 2, verset 7. 1 Samuel, chapitre 2, verset 7, dans l'ancienne alliance, vous avez l'autre temps, j'ai le nom de Jésus-Christ, l'Éternel appauvrit et il enrichit. Il abaisse et il élève. 2 Samuel, chapitre 2, verset 7. Nzambende a pamulaka. Nzambe pe a randara mutu pauvre. Nzambende a kutombola yo. Nzambe pe a kukitisa yo. Bien aimé, verset la kisi nizana batu bele asa yamba yesu na bomo na ye. Baningo tika via masumute. Nzambe ye moko satana te. Nzambe ye moko a bloquer vi na yo. Voilà. Ozotama na bonzambe, bolinga kintumba, olinga lokuta, olinga kusala batu mabe, nzambe akokausa yo. Même tous les pasteurs bozomonana, bambongo bazoso ya bino bazo, bokomona subota ka basuko na bango ndenge ezalaka mabe. Et puis bana bango ba héritaka po malédiction na bango. Mais ceux qui, bien ensemble, ou se tambola bien, Satan a komona yote. Job, Satan a ye, amoni Job, a koui ko détruit Job était. Epsi nzambe, Job a zalaka fier, pour battre la kaye. Ça veut dire koka qui était. Satan a koka kabiso bana nzambe te. Biso to kufa mokolo nzamba ko linga to kufa. Ata lelo, ata lobby, ata après 10 ans, ata après 30 ans, ata après quelques heures, ata après 50 ans, ce on nzamba lobby en onde kokisamaka. Mais Satan a mot dire que pas ya bateau ba banga nzambe aso. Bateau ba tambo na aliment. Mais si vous avez un pied dehors, vous avez un chaos. Yemoko. Alors, chaos. Bien aimé. Voilà. Tina batu bele bazo tambola. Na kubunga nzela, bien aimé. Batu bele bazo tambola na kubunga nzela. Batu bele. Bako ba umbu ya batu. Bien aimé. Kangama dena Jésus-Christ. Jésus-Christ azo senga na yo mingite. Yesu asi azwa nyonso na ekulu supo na yo. Bati kokosa yo. Yesu azwa nyonso po na yo. Atangisa makila po na yo, bien aimé. Bien aimé, ma combat, besoin de loi à Moïse, ba chrétien bazala kati. Dans la Bible bien, ma kambo ancienne alliance, et ça ma kambo ba juif, et ça coutume na bango. Ndene salabino ba luba, ba na coutume na bango, ba tiba ou ba nin, ba Congo pe, ba na coutume na bango. Banko dia ba nin, ba taban dundu pa ba na coutume na bango, ba Swahili ba na coutume na bango, ba mongo ba na donc ba tribunal sur na Congo na isa mutam tasana ba coutume na bango. Jamais on na mukongo le bazana tibao. Bon yosko za chrétien. Chrétien ça veut dire ba mon Jésus Christ katina yo. Ndenge no sala makambo ya tango ya Moïse. Tu vois pas qu'il y a un problème. Oh, nous, c'est quand même la Bible. Oui, mais il y a l'ancienne alliance et la nouvelle alliance. Pourquoi bazoko sayo? Jean 1, verset 17. La loi a été donnée par Moïse. La grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Romains 10, verset 14. Romains chapitre 10. Romains chapitre 10.
Romains chapitre 10, verset 14. Romains chapitre 10, verset 4 plutôt. Romains chapitre 10, verset 4. Yoka, je lis au nom de Jésus-Christ. Car Christ est la fin de la loi. Car Christ est la fin de la loi pour la justification de tous ceux qui croient. Nous devons croire en Jésus-Christ. Azasuna sami beko ya Moïse. Pourquoi bazoko sayo? Na mi beko ya Moïse ba temple ba dim et puis tout ça les a qui ombre. Jésus-Christ alobi, je ne suis pas venu pour abolir la loi ni les prophètes, mais je suis venu l'accomplir. Neko longolate, neko kokisa. Et en Apocalypse balobi, babito longolate, to bakisate. Pour Jésus qui t'a dit que longolate ko bakisate, mais aiki ko kokisa. Nous se kokisa mena Jésus-Christ. On a Jésus-Christ bien aimé, asa bikisa mena. Ce que tambola ndenge nsambalingi, tambola na alima, tika makampo nous sommes dans salakala. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Yo servante de Dieu, yo serviteur de Dieu. Kaka choko. So mutana choko te ini. Kaka kintumba na mibali ya batu. So batu bana mibali kemakamala ba ote ba honi. Kaka milangwa uza nzambe te. Oya nzambe ndi na sima mutu. Nzambe te mta benga yo. Oh Jésus-Christ a bengi bien-aimé. Bien-aimé atambola na alima. Abi mes brebis entendent ma voix et ils me suivent. Yo kaka mungu nzambe te pour landaka nde bato amoki. Tata pasteur, fota pasteur na biso liyeyo. Omeki, voilà. Obundela ka batu. Musuba bundela ba musicien, musuba bundela ba politicien. Mundela bundela ka motute. Ngai na salaka. Na mundo même bana ba 18 ans. Au moins na job étudiant. Ana boule ya papa na été, ya noko na été, ba passer ou ba yina makambo na te. Aluka vi na ye. Amoni mbongo no pa lokota peso mbongo na yo. C'est ce que Dieu nous demande. Mais bino kana sima bal donc na kubonga na sima bal. Mona tata mo mukolo abenga mona mwa muke master na ye po na sima mona nda kolia. Bien aimé. Voilà, moto muindo. Et si kazo nyokoma. Jésus Christ a sorti du milieu d'eux. Sortez du milieu d'eux. Mais le matin, Moussala, il n'y a pas de saut métier, il n'y a que des sauts gens. Mais le liana muto que nous n'avons pas le baki. Neba tu bena qui s'est basara baboui, akuma pena poto. Nzamba pambo, mais psycho zali pambo no angwana. Moïse devant mer rouge, abi nzambe na sali nzamba bina maboko simini ni kan, sale la kan na yo. Allez, maye fungwami. Révélation. Et là ici, bien aimé, yo suluka lipamboli, mais lipamboli za pembe na yo osala kanini. Eloni yo yebi. Yangone lipamboli na osale la eloko yo yebi. Okomona ndenge makambe kofungwama. Sale le loko yebi. Koluka musika te. Ona kangara su komona mutu muso baso batyo na salomoko, mwa mutu mo na za na salomo na Dubai. Na ko memote. Omona kaka omana kanga suka ba kaka boy pe fipe kika boy. Tika kozala mungu wa batu. Zala mungu ya nzambe. Koza mungu ya nzambe za kutambola musika ya masumu, musika ya bato ya mabe. Oma li pamboli na yo nzambe, akupambola yo. Bien aimé, semaine à sika to bandi. Nzambe a pambola o frère na ngai. Nzambe a pambola o sœur na ngai. Et sika ma beze la ki na vina nzamba kombola nyos. Et sika kolele za ki na vina nzamba pamsama ya misu na yo. Nzambe asala na yo o yemo kwa kanaki. Mutu no so ko telemela vi na yo. Mutu no so ko telemela vi ya bana na yo. Mutu so ko telemela ba projet na yo. Nzambe akutana na ye. Bien aimé, soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Amen.